tout sur la chaque mutuaye bakumema par oyaye akukuta nango ti mukolo kusala ke tolonga na mukili. Yokanga très bien. Cours numéro 1. Oya mutu eza yona ngaite. Nzambe nde mawana ya pesio pema ya koya mutu. Olekaki na nzela ya baboti moko babotaki yo. Lelo na election ya kokola eza koliana kolala te mawanzambe nde kolisi yo. Lelo ndenge tozolo baba toza na Congo po tosenga ngo te nzambe nda sala ke to ya ba congolais. Mboka na yo nanga foto linga ngo makasi pe eza place e bombi yo nanga pe identité no eza awa. Na ko remarquer mboka toza mingi toza ko se comprendre te mais biso nyonso toza na bolingo mboka. Na bato tozo kantirokola bazo bebisa na bato tozo kantirokola ke bazo sala malamu. Na biso na bino tozaka na bolingo mboka tanto nde couleur ezo pesa na te po tokuta na place moko tokende nzela moko nanga loba ninya 1 l'état atikali l'état partout bokende l'état zaka l'état et puis l'état ndenga zawana l'état sa population akozana valeur te okamba banani biso pe population totikala na accès à kosalaka makambo te soit disant biso moko tozosala na baposo biso mitema na biso elingi bongo to bambelaka pe kaka l'état toke malemba ndako ata tata kokasukolesa bana te tata ona respect silaka te na monoko ya bana po bana fo ba reconnaître ke toyaki na tata oyo akoka te lokola pesa biso bomo itoya fo to respecter ye Congo na biso fo to pesa ngo valeur po eza ya biso ba nyonso ba chami en dehors ya moko chef de l'état o tu ba nommé comme ministre nani tina ba soda nyonso photo pesa bango valeur tozo pesa pe bino bon c'est la peine musalo bozo sala o ezo pesa population mais peut-être que ça ko se comprendre pour na remarquer belle to ça ko se comprendre penza te to moko tozo bakila batu ba faute moko l'état moko population te likambo ba uti ko buka paka jume ça likambo moko sérieux mingi bazo sepela po ekuti yo te mingi baza na danger po bazaka ba congolais bazangi pesa kokende bakokimela wapi na pesi pe l'état faute te pour l'état za na posa sa ela tanto mabeli wana eloko moko boy tanto sa place ya batu ya na tra ya kala nga zonga sa makambo to yebite to kundola na 1 population bangonde ba pesaka ba konzo baza na place pourtant bosaka ba élection bobenga kaka bango na l'air ya kubengana tokene malembe tozongi pai vi eza moko kako biso na bino tozokindi modelo bosala ki ya kubengana population oui po bino boziri mbano eza l'état bukata bobeng mais na vérité eza kabongo ti ndiko nanga tokene pe tozongi pai tangu bozo afu bozira bango ba engagement ya kubengana na lobi ya kisasa eza munene tina mbankana na lobi be tina mbankana ngana kanta kisasa kalisuka kina nsele kutu na ndozo liboso sele lokola province na ndo kanta kisasa liboso suka kana changu or le ka aéroport le ka maluku kende tiba dumi soko le ki mai ndombe zaka na kati kisasa o kende tiba mbakana zaka ka kisasa soko komi lete na mbakana wana professeur bandu lute uzana kisasa sikoto kene malembe pona kotonga bandako botonga ka ba 10 étages mille po bandako ase soki bopesi na population e kokanga place ebele tanto bozasu na posa ko salela fo bopanza su bato il faut que selo comme bandako ko telema wana bandako ko telema so bosala ta ba 10 étages ata ba 15 bosali moi 5 pylônes e ko kongola ba quartier nyoso bokendo ko tshaba ngo place o mutema na bino elingi nini na kundola awa population tellement ça ko s'accroître kaka to zako ya ibele l'état pour bengana bango te ni mso zako ba uti professeur ba zaka bongo yo ya awa ya kindenge nini soki ba bota awa mo ba parano pe ba utaki mboka ba yaki ngo s'installer awa soki mutabeti tour ene awa tika ya isa mboka na ya za na droit s'exprimer ma bende ke soki mutaye awa ko dépendre na bato akuti awa wananda tiki place na ye ay ko tshaba ninga kaka soki ya uti mboka ene awa zo dépendre na copie na ye tika ya za ko s'en sortir selo ye toke malembe soki botongaki idée wana kalaki avato bengana bango to tongana biloko wana pona l'état soki etelemi si matango to kwa sala recensement ko tuna ko kongola penda bango nyoso tout très bien poto kotsa bango na ba place wana bakende ko vanda si mato panzetika la vide ko fanda ngo peza ya ofelete bongo ki bocha bango bojuba numéro na bombo pesa ko bandako tango babanda ko futa bandako na bango neti par mois na bampoko mike en attendant bazaka ba congolais bokima te atelier ba délai combien et ngezong saka mbonga ke salita
mususu kolinga loba nanga yo po ngelo ba boye le tango za na combien tongela bango banda ko fele boye oui on le dit bien et bongo bambongo bino moko bobima na ngo ba 20 millions ba 50 millions makambe tali peyo yibo ke nango yo moko poche na poche ba tuni yote na yo moko ke bambongo ebele na bo sala pari ya kosunga baninga kako lere boza na posa election bo benga ka bango lokwa boza na posa election ti yango bo benga ni mo lokwa miyibi bo panzi bango makambe na solo ba na soki bo comprendre na za ni contre ni pour toke malemba na traki mususu nde na yoki yo soki soda babebani na boye bakangi soda to soki tongi ndeni ndeko nanga tozo lukela na ka ba rankini pour rien mboka o eza ya biso nyonso kobuka eza mabete bo prévenir baningo basaki dépense babimisa ka temps mukien pour besoin que ça bango ta remboursement mon frère mukili otoza ba passager mususu somona kaka na ndako wana nde suka vi na epo atonga moni mindondo mususu komona koloni po etele masala ndako sala ta ba 10 ans ba 9 ans o azana makoki asomba ndako abukisi bandiko sa misala 6 mois pas esili nyonso tozo loba wa pona kosungana mate ezaka te tokende eglise toyo kaka tozonga onzamba lingaka te bolingo tosenga eza wapi bolingo eza na makambo tozomona tango tozomona ndenge batongi bisika na nzela ndeko nanga bato batongi na place bozo buka lelo bazui ofele te bayaki mbango bawoleli te lokwa akede bakanga ba place ezaka ka leta muta tekela ki bango siko yokanga très bien il paraît na ebité selon supposons bisika o mabele o situe à l'état ko banda ba 12e hériti premier hériti ba teki ona na monde kola comme c'est zalaki bato ba salaki na l'état lokwa ba futa makite bisika ngo ba changer compagnie nde ba lakaki ba travailleur ba terre ba pesa bango ba rembourser bango tana misalo ba salaki selon ndenge ba délai umena nini mingi batongi misusu pe ba tekaki na bango era ko ya koluka ko buka po bozong saka makambo ya l'état il faut boyeba ninyo tozana nyongwa batu ninyi tosalaki poto koma aw avant ba ko tala batu bo panza bo tuna nanu kolo mabele le moko soki ba ona trasoki wapi ninyi sali ke bo koma na niveau ko tia batu belebele boyeba po bato ba kocho felete au mona makambo na ba bukume se bazana kati ba chef du quartier bazana kati batu musu bazana kati comment bozo travailler population na pasio ba mona ka ba joka mbonga mindondo boya ka suina ba pasi ni bango bazang mama nazangi ndenga koloba toloba makambo esonga biso nyonso bandeko na ngai ebele na monaki na bana babimili banda poids lourd batandi lokwa bandako bangara ivandi penda doki en plein boulevard biloko abwena ba personne bazolika bazotalizaka sonia yonanga ndeko nanga bazaka ba congolais toko benga na bango te no kaki otoche masuwa to chaki afa muta matakende quand même il faut attendre moi $100 $200 na poche mutu kaka mata masuwa ofela kende kozonga boyebi ndeko nanga na ebiteni na kolo bamboka na biso oyo tozana bolingo pardon tolinga pays oyo baranki tala makambo so comme les na pays si tu as ba match to pola kama makambo belebele za batu bazokanga ba goutte na makambo ba mona ka ba passe okamuka te ba jeune ba kobeta bien na le trotiela kama motema jeune azokoya yemo ko sababuka miso bato bazotala ba futi ete azana difficulté olingo tchabi ndenge nini alelo jeune akoye moko makambo na solo ba so bozokanga très bien ndeko nanga omoni pays oyo toboya kande ko loba tozo tambola na makambi tondi na motema na kolebeta kano lokole loka pema chaque mutazo tambola zan ba difficulté yeba ke to tambola ka susu à l'aise te mutakoza na ticket mais makolo ya ko tambola na ndenge boye na makambo boye na ngo ya ba contrôle technique oyo na boyi te bo sali bien en tout cas gouverneur nzamba pambola na dozo ki pona ko saba contrôle technique mais boye na ngo nde mbangu pe bo sengi ebele na mbala moko na lekaki na kobata maselonga moko pe na saki banketi nanga na moni mo banzela mususu neti kote ya bazo na moni ba fongoli basali mani me bokangisa ndeko nanga tala na zangia koloba na ebite soki bino bolinga kamboko kolekanga ou bien nga na linga ngo koleka bino ou bien na ebite pourquoi tozana souci moko te na biso na bino na population bozo mona basaka ba congolais toko bwaka bango esika moko te po basaka ya biso mwana ta zaki zengi alongoka na makila papa te po aza deni moko na papa bolengela kaka bano bazamele na classe te bozoka nyonso tuko bazo komble ke ndako kende liboso toke su malemba tozongi su na makambo etali mutakala natali su ba ndeko nanga pourquoi bolinga kaka kosambwisa ba vie ya baninga pourquoi to bana basi ebozala mayeli mibale ki sasa ba komi na ba caractère mabe akende ko chawo lito ya bominzo to na ko saba dépense pas joyo et sika akende ko kota na yo nzoka placer ba caméra déjà tanda ako kosona ba jeter mutso kande kaka bimano kaka pa mona mutakala na yo apanza sudi soko za chroniqueuse
soko za journal o bato ba yebana mama nazo peso conseil kutana mobile no bolinga na bobatama soko keka na bandamu ndamba keba okosambwa mitakala otolembi yango na TV esala kapelo ko moko te et en plus bato bozo publiera mitakala na bango bazo so mabala 20 ko le kabaso ba sepima puta soki boye bakati na mona mwasi moko te balakisa mutaka ne bato ba mona atula ezala kwa bobimise chancho ba timbani mbala moko le bakaze nyose sili na lupango joko makamna zo lobao lelo na RDC na remarqué so eloko moko boy bandeko nanga nazokana likambo talika kungu terrasse na moni ebele ba bimisi ba salite na ba bidon soki leta ekotoka ngwa ke nango te bino bana quartier soki déjà pare sali ke terrasse ezongi mo apolele comment bokolongola te botika ngoloka ba maboke ekangara su ba camion place sala ki de bande moi ba camion le kana su normal ezate po ba salite bimi kangi mi panzi mais yo mto sali boso ndaku na yo soki déjà terrasse salima po longola ngo kende ko bwaka kaka gouverneur ya bandeko nanga makamu su peto sala kanam bangungi na maladi gouverneur ko sala wana te na bato l'etat yo nde mto ko bela posa lopango wana mentalité otozana ngo ya ndenge nini muko musu toza ko yabwe na DC7 mutameli soki jina ya kopal asis orek na bia mulangi soko kiti nango moni fulo bwaki mabeza kaka na plein boulevard abwaka mulangi ya kopal asis komela jilo kwa biki tole ka to pekisa be foyo ka réponse apesi yo mtoko bongisa mboka ngo mais mboka po bongo bandakana ba geste mike mentalité otoso ke nango bandiko ego suksa biso wapi otoso lo bakao ndeko nanga salito na mwe na nzela tala tomeka ko bongisa tomeka ko pesa nanu raison na bepaso biso moko to vandi vi ozo mona ezaka moko ato salaka te ato salaka yokanga polinga yona quartier vandi ezaka ba million te ebele bana mbongo basaki loka malonga te or boboto yaka mingi na place bato bazanga baluka ko sanga ba pesa réunion au juste poto pesa raison na quartier to vandi to boya bangungi na bakodinda to sala nini eza facile ba bidon o nazo mona kana ba maya kalamu o etondi tina ba premieri est-ce que po elongwa po na lobi pona ko sala mwa izini moko boya ko etumba ezoka ba bidon wana nyoso ezongisa wango susu na ndenge ki na ibite bakozo su bazongisa ngo na mai basengisa na produit ne comme ata ba tole ya kopal na se ba façon na koloba te ba compagnie ba plastique eza ebele na ba limité bokozo ba ninyo nde bazwaki tala na pasi nazoloba na soni misusu bazo sekanga oliaka mboka te oliaka mboka te molobela ngo mingi bino boliaka ngo bovandaka nyepo bozana pasi ya mboka lokoso to kaka te e pa na bino moko ata boliete fosimba komba oyebike na kolela awa bino soki yindi bozana ba triple nationalité boyebi pasi bokokima bokende ba poto ba wapi bote biso ate yindi tozaka ba congolais ngata na kena mboka nini susi ya kongo koleka ba mboka nyoso ngana kuvanda makamna zolo bawo Joseph akendaki na Egypte aumelaki kuna komaki mokonzi mais susi na kaka bandeko na Israël bengaki bango ba yawa wana makamna solo bao soko tali ba soda bino moko benga ndeko nanga na lobi kanyake ko sila soki paiement comme bien to zangi mbonga kufuta bango te baza bato bazo répondre invitation à l'état nazana neti ndeko mosusu soko tali azoko bela bakitike na kankokolo azo bela ndeko nanga azo bouger kankokolo te hôpital akalu fungola aza soda malade ezwaki na poste azalaka mingi na poste bandoko tyango na kote ya point chaud ya 12e mérite ozo kitolo ke mombele ndeko wana na zolo bawa azo bela ore aza soki na grade ya adjudant ore akende kutuna na lete sika ba pesa ki musala kote obeli bazo en charge en hôpital ata bazo futa ete meloko aza soda na bango abeli bazo en charge en hôpital rien et comme ko benga ka ba biso nyonso na kangami basenga et puis malade na esengi soki $3000 $3000 nous senga sko biso to kongola mais tina ninyo kende mama so na lobia na memingam oza pe chômeur te osaka na l'état o umeli na musala ngo ozo comprendre alors biloko musu fo botala ka pende konanga toza na bolingo te ya pays na ba ningo basalaka yong moni ba docteur ebele balembi ba malade eza faute na bango te paiement soko zo motiver mutu na musala na paiement eza bien akoboma nzoto na musala sala pe bikina suka santé ba kufutanga bien bana classe bazo tanga lelo mingi bazumba diplôme bazama elite ba corrompre ba billet ba professeur moi na eu diplôme lauréat mais maëlle classe ezati
Pour nous bakaka au français. Français ça m'a été. Français ça langue. Ngana koma kina mboka ba pena kuti batu basolo ba anglais na français soko yoki ba ngomi ba bisinga ba illettré na simba mutu. Aza illettré. Mais français ne koleka bato ba sisa classe na kisasa. Soko za matin makasi to yoka te ka putain, je te vois. Merde. Azolo be bele na kati. C'est ça que le français, autant que les écoles, autant que les bambous, que l'autre par là, les na là-bas. Sans se comprendre. On dit très bien. Auto sur là, Congo, photo pe sango valeur. Bamola kisi, kobandana gardien, tilikolo. Bon meka ko vanda bosa la réunion. Bango ne basimbi base à pays. Bango basa la défense. Défense permet à kataka les kate pour équiper ga, bakanga. Batu bachaka bi batakan. Batakan de ba ministre na ba kolomboka. Ba numéro 10 inde batu bakabula kabali ba directeur ba compagnie ba pesa misala na kosunga. O comprendre ba défenseur inde ba misala ko biso ba mema ba journalier ba nan ba sinde ba kengela rapporteur ko ba gardien kengela nda kuzwazi mobota ba bana ba le ndembo mbongo. Oh, na terrain to simba kabale ndenge moko te mais soki match sip biso tout la médaille mutu musa ko chabi menga mnalati médaille ko bonga to bonga na Congo abiso msu to bonga te mais to so vive kana sengo Congo soki lelo o kuna na ebite na lobani ba mizi sa ba kenda ko tombola fierté Congo na ba pays étranger soki ba beti ba kumisi Congo ngape na kati mais na lembonga pays te makambetsa la Congo ko stade to leka mbongo bali te tant ba jeune ba futa makebele wana za bango po ba sa musana bango mais tant to kenda ko ta na stade to bomaka ntoto na misala to sala ka passe to futa mita na l'état mais to ko ta sali to la match ya mboka tant to kumisa ka léopard to kumisa ka pona ni souci à pays nazola na litoko côté na vandima eza mais na ndimi na la lanzana kenda ko ta la match ndenge to ko gagner ceux qui to gagner to zonga na sengo mo be koleka tana bato ba futi bango mbongo bango ba sali musapo ba futi bango mbongo ba sala mais biso to kende sengo pe pesa mboka na biso nyonso mukolo boko koma na souci ko bongisa mboka na ida ko kumisa léopard pe ko kende mbang et puis tu sais comprendre mele na zolo ba souci wana tana mwana moko bofinga ke vayu na quartier mais likambetel ko kumisa léopard azona ki voya chepembe naza kuluna na quartier même kametali pays nga mona ko ta stade a côté ça davant tant bien zokende ekpona kate otanga tote soki bien koti na ba patron na ba bona to sepelaka ndenge moko ato kutika na match moko de barrage ya léopard mutu to zo tshela ngo motema na yebi ke konga ngaka pe ba kumisa mingi te na suko mazo ko sambisa biso wo kongo alingi makambo ya kipete nde abaganyi loka to tshela bango mitema to zali awa na laki na ngate okomona kaka bakindo kwa kande wana kwa kina suka po ba ko tshia biso bi na Sénégal. Nzoloba Congo bo foti pe bango te tanto kande na loba maluba bato ba nande bobuki so bandaka paka juma mama kande ko police léopard bele yoma ti bato bobuki miso bazabe bobuki na bandaka banganga bobuki banganga bobuki batebele orasa la kisi pa bikisa bato komo sasiko kisi mboke zonga na retour to sa ba defete bele makam na zoloba wako yokanga toke malemba pays nenge zali awa bolka koyeba ke classe et simba mina bato ba koya lobby bo futa ba molakisi bien po batsunga ba benga nini bana bazo baba zalate et puis classe lelo comment ba double kate na mon école mo te mwana doublé kaka lauréat mon tuto sombi bulletin ana ba so ba talazo ba auto so ba bulletin wapi bokendo salati pays to solo ba na kisu makamu susu we komi elongo ya bo ekomi ya ndeko nanga mboko ezokindi wapi amour du prochain komi kitisa ezate mutu nyonso lolendo il faut makamu subo sala kabol ko yeba botuna na kaboza kana ba conseiller bol ko loba no te eloko to ko sala metozana nous pressé toza la calme ninyo to ko sala poto sake mboke kendi po makambo esimba yokanisi ebelo ba kimi Congo basali bande balingi pays te balingi pays ba kimi ka ba makambo mike ninge pesa bango passe tika ba fana tali bande ba Alexa Ngunga po ba bosa na makambo pays mais na vérité balingi mboka na bango ko lekata biso tutoza awa comment mutazana poto azoli bien masaka na souci pays c'est qui fait makambo awe so ka emote na motema bino bo bima bo kenda ba pays étranger mais tant bo mona ka kuna ba tant bo zonga bo meka ko appliquer makambo kuna awa comment est-ce que mama na ebité ni na koloba mon frère na talaka kande Congo ezokende swaka nga na lobaka Seigneur to sala nini na mboko oyo pourquoi makamio soka mabe na bango moko ba soda na ba policier bazotine bo panza ba civil oui eza no ordre bozoyoka mais tala bino moko
mapa mama soki ndiko panza mesa ne tango yoko tamusalo longoli teni soki ndako defaka pa mafilo sokolia mapa wapi yo panzi po batindi yo monte yo moko sondo kosila nzoto na mama mamunduki ezate makamna zolo ba biloko mantuka na ebité façon na zolo belawa nzamba sunga pays na biso vraiment Dieu est bon na mawanzamba taki tozanga mais tozo vivre kaka et puis makamanga ba finit lokole ye tala ndenge ba moto comme na ba primo so ba kateli lokole saba na 4 na mukoloka na trajet moko bino tozana mbongo bozo mata ba moto bongo biso ba tozana ba mbongo te tozela ba bisa 1000 francs ba bisa mo peso bi masute neti lobi na lelo na moni penda bisa DC7 na ba tout plein ba telemisi wapi vignette soki na na permis orobo benga ta ba jeep ele kaka ona na ba voiture ba personnel mama bozo kanga ka ba to bazo kunga su pays ndeko nanga ope na malobelo bamaka na bible yango yo na tapi na abisaka ngo David mili ngombe ya mukonzi aboko touché ayambi bapaya ke kuluka taba moko ya mobola walia kama bia kangi pale sa bapaya na ye ndeko nanga boza na susi baninga pardon na zozongela okota na babalabala boleli bisika musu bozo bongisa oui boza pe vite fait na moni pesu na monga côté ya Kindele Kindele nzele kabwana ba forti museke nde otika ba kliya po esonga pe bande rose sale metikala ka kuna akobima ndenge ni pe kangama to ndeko nanga toza na souci mboka pardon vraiment azane bela koloba na lobi nanga mukie ndenge ya malamu kaka ke tolinga pe na biso pe population toto sa bakonzi toto sa l'état o pe batindi ye eza musalame muta tindio il faut ba kisasa bien batindo na luyenge te talaka na nuni na osala est-ce que moment o eza ko buka moment o eza ko benga na baninga moment o tozana guerre na este maya basala kano bosali makamunyo se komi bien siko miso suki obandi ko kasko ba faute eza wa pito préparer mbala moko bobuki baninga botongi te ba oya kala ezaka ka bongo bobengana su mama na ebité en tout cas nzamba pambola bande wa indusa ngara bino mingi pe bo continue ko pesa ka matoi isa babino passer John Tolia pete makamba peso na zolo bango eswa kanga kolekai mingi bachola kana bangonga e aliaka mbonga mboka te mango chela ngomu no ndemo ko lobaki vanda na yo chelo ndia susi bwende wana penande opendo kaka étranger ayande pa piller Congo polikamba loba inanga na tanga biwa étranger abata magana ko lobalinga loka balibana nde ba lingala me bazonyo ko ba pepo soko za vrai congolais soko vanda ko loba te baninga bazo souffrir to sala nini po bon pe bazaki kimia ende konanga ko bonge suika na yote régime pe bandika na yote to za kanona souci baninga pourquoi ngana za bien baninga passe nini ko saba tutu bazwa kimia probité ko bonge sabatu to sala makambe ko pesa fait vers na mutu to se retrouver tozo tambola ka makolo trop tongo tipoko tozo vivre na ba mode moko na habité mais Dieu est bon par la grâce on est ensemble na lelabino tout fort bala sima to kuta na zo bino pasteur John pambote be na pesi na badeko nga indusa imoko responsable na ba dirigeant nyoso na régime monaki ngande ko plamedi wumela ngande ko nzamba pambola yo monaki pe na pembeni tozana arobase donc batika yo na donc bino nyoso bo wumela na yemoko pe Enoch on est ensemble sans oublier Stella Mukendi place aux que Dieu vous bénisse merci.